Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakachaba, analyse organique. Etikali, semaine moko, Ferregola a prouvé capacité na artistique na Adidas Arena. Des concerts avec Obetama le 20 na le 21 avril. Alors, makambuya visa, makambuya présence na yena poto, ezo lobisa, batuya aigle. Batuya aigle, bazoko kalisusu, silence ya Ferregola te. Beaucoup de gens baza komi tout na ba question. Pourquoi faire nan a komi ake na poto te pendant que concert eza dans une semaine? Pourquoi faire azo lobate? Bande konanga batuya fali. Ba vérité oyo. Naza ko bimise la bino na vidéo oyo. Je ne passe pas que ko choquer bino mais za ba réalité oyo il faut bo yeba. Il faut bo comprendre. Mutu na mutu azo kumba makambu na marque na ye. Na ko féliciter na nous faire rigola na silence oyo. Azo sala na aza ko mema na musique na ye. Silence oyo za ko sala la ye promotion. Silence oyo za ko me ko sala la ye marketing ya ba concert na ye. Eza une façon pe ya ko sala promotion. Eza likambo ya sika tomoni na musique mutu asa de soto zongi simana nu avant concert ya stade de martyr ya Ferregola batu ya fe ya fali kaka azo sala a publicité te marketing ezo sala mate promotion eza te concert ko simbati silence ya Ferregola etondisa stade wana silence ya Ferregola eteka babiye silence ya Ferregola ekomisa stade de martyr wana parmi ba meilleur stade de beta na Congo. Lelo fere na silence na ye a sali sold out na Adidas. Batu ya Cameroun ba komi ko lobela fere. Ba côte ba ivoirien ba zo lobela pe makambu ya fere juste parce que et comme ezali kambu oyo batu ba meseni ko yokati ko mona pete na musique ya na biso ya Afrique muto asala sold out sa koloba muto asali marketing te asali promotion te me ba billet ezo te kama bande konanga ya ba ya ba ya ba wario alo kiras to zana ndeko na biso Bev ba Alexi ba Thierry Mombaya bino bolinga kabatu basala makambu na ndenge moko boye ya fa ya kifali bozwa ki visa bo saleli yango marketing publicité bo za bo matisa ki mapeka ezala ki neti batu bakoki jamais ko kende na poto a part groupe ya fali mais lelo bozo linga boye baso ki fere azui ba visa so ki fere azui visa te mais promotion na système oyo fere azo mema na musique lelo et ça système ya silence c'est qu'à côté a fali bazoye baté est-ce que faire azu ba visa faire azu visa té na kozongi sabino na musima aigle awaza abeti 3 arena na ye bolobaki batu ba kozwa soki ba combien de visa sans visa mais na ndenge ya logique soki to bandi ko compter moko na moko chaque visa par visa ba visa wana ekomi pe na 30 visa té hein? Eza penza 30 te. A moins que to koti sa ba musicien na ye, wana ndeto koma na ba niveau wana. Mais na réseaux sociaux ndenge bosala ki ba pagaye, bosala ki ba nini bisakata ko lakisa na monde ke bino nde bozui ba visa so plus de 100 visa bozaye ko bakisa na ba zéro likolo ya ba nombre, juste pour na ko lakisa ke bino nde bozwa ka visa. Mais grandeur ya mutu, fallait il a détruit grandeur na ye. Avec la avec ba bassesse ya boye er fere aza kolobaka aza ya mukolo na ba silence ya boye ezo bimisa fere vraiment ya mukolo pona ye visa aza na posa kolobela visa te po akene na poto il n'a pas besoin ya kolola kisaki moi j'ai 50 visa pona te soto bandi kotala bato bazo kene na poto ndeko na biso jeune artiste na biso soki Patrick Beckham il est parti na akende ki na poto na ba musicien. To mona ki déplique pomba akende na poto na ba musicien. Est-ce que bango ba le ki fere gola na carnet d'adresse? Est-ce que bango ba le ki fere na assinité na musique? Est-ce que bango ba le ki fere gola na ba sortie internationale? Fere abeta na Rissi. Fere abeta abeta pe na akenda ka ba Abidjan, akenda akenda auti ko na auti États-Unis. Est-ce que sortir à faire en États-Unis, qu'on soit visa États-Unis, à celle-là qui est en gros pour maquiller?
Est-ce que Ferre a tout à qui tolo na ba réseaux sociaux que yende mutaza ko zaba visa États-Unis? Inos B, jeune leader, tigre za ko konza musique lelo. Auti ko beta Madeleine, akende ki na équipe mobimba. Est-ce que boyoka ki bango baza ko tout à tolo pena na réseaux sociaux que bazui visa? C'est seulement les gens qui n'ont jamais crié au succès, qui n'ont jamais crié à combattre un avion, de baza ko sutuka. Pona bango visa eza eloko ya grave. Ya eloko la kisi ke batu ya fali baza na bassesse, baza na retard mental. Nano baza évoluete, c'est parce que eloko loko la visa, visa simple. Baza ko basali fête pona visa. Batu bele baza ko lela pona visa. Comme fali aussi, c'est quelqu'un qui a eu l'âge, la vie. Il y a dans ya chance azam mutwaza ko kana teke ya okoma kana niveau wana pona kozwa visa. Il faut ça la batu ba beta ka mabolongo de vaille pour apesa bango visa, mais batu basala ka makambo différemment. Un monsieur comme Ferre Gola za komi benga ya mukolo, il doit être exemplaire. Ako ki jamais koyana ba bassesse oyo fallait za koyana ngo na réseaux sociaux. Selon moi yango tozomona faso oyo falaza komema makambu ya kufinga ya komema batu ba ya kufinga kabatu ya ko denigre batu basala nzela ya muziki ye mtu azako loba aleki wendo tina bebe chanda makambu ya boye fera ko kikosala yango te bino batu zolinga fere ya sala makambu lokola net makambu neti nenge moko na fali. C'est impossible parce que Ferre, il est net, azanet guide, azanet yaya. C'est lui, et aza komi benga, ya mukolo. Il ne doit pas jouir koko sakana net banameke. Lui, il fait les choses différemment, na batu misusu. Yango naza ko loba lisusu, bino batu linga ka Ferre, boza la kape fier. Parce que boza da la bonne histoire, boza sa la, boza na position ya bien, boza na kote ya histoire, penda oyu ya solo. Ba misusu baza ko na ba combo ya ko influencer batu on est aussi le beau côté de l'histoire. Mes chers amis, histoire e komamaka na buzo bati. Histoire e komamaka avec sagesse, avec intelligence. Faire atanga mingi te mais lo baza ko pesa biso comme éducation na ba savoir faire na ye eza ko pesa maturité moko oyo fali azana ngote. Faire Toyoka ki depuis ce qui plus de 3 semaines dans un concert ya au revoir à kobeta soki na Aqua Splash place wana après wana ekozala le 13 donc semaine oyo je passe samedi si je ne me trompe pas ou dimanche le concert ango kozala donc eza samedi concert ango kozala samedi et puis soki babimine babalongwe Congo dimanche ou lundi baza encore na semaine moko na poto ya kusala marketing ya kusala promotion. Bino batu ya fali erbo kendeki poto ezana ba oba kendeki une semaine avant ezana ba oba kendeki 3 jours avant. Pourquoi bino bozolinga fere ndia kende 2 semaines akende 1 mois avant? Mutu na mutu ezana faswa sala kama kambo ki professionnalisme ezana na banzela ebele fere ezana ba calendrier auti kobeta na point nani na brazan auti na Congo Brazzaville ko jouer. Il a été soki na ba azo sala ba tourner na ye awa za ko préparer azo na ba répétition na ye a kalamingi te azo kende na splash wana ko beta samedi oyo et puis wana nde bo banda ko zila ye na makambu ya France. Pourquoi bino boza ko sauter ba étape batu ya faire so botali bien baza na système ya ko landa ba étape ba mievo ba sala likambu muke mais bien que ko sala ebele mais mabe. Otozomo n'est pas affali, il ne fait pas les choses bien. C'est un grand musicien comme tout le monde, il fait de la bonne musique. Mais la façon dont il fait la musique, la façon dont il se comporte à des ordres, il se comporte à un petit gamin. Comparativement, Namutu Loko la Ferre, lui il fait des choses, il n'a pas besoin de faire de grandes choses. Ferre n'a pas besoin de faire 50 concerts par an, mais il a besoin de faire la concert moko ou bien mi balé, mais ezala na qualité etikala. Awa fale uti kobeta ba konser soki kombie. Avec tous les masonjo za kochana kati. Ye moko alobi azo sala azo beta 58 konser. Wane za masonjo. Metope sa ya ta 40 oya beti. 40 konser ou fali ya beti. Konser nini oyo. To wiko loba. Fali ya beti konser ou vraiment esimbi. To zuka se kanini. Kariere mobimba ya fali. Depu ya bandaki miziki. Ya kariere solo. Ti lelo. Kombie de konser oyo batu balobe laka. Ya fali
Combien de concerts? Bon, pèse en gaba concert tokolo ba. Ah, concert wana, en tout cas, ti lelo. Et comment nango neti? Et comment souvenir? Concert exacte. Soto bandi kolobela, makambu ya fe regola. Concert, nga nazo kene makambu ebelete. Ngai, personnellement nga, concert ya lipanda. Tolobela, nango ti lelo, concert ya lipanda, sika. Faire à démystifier qui va voir nous soit yembi ba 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 grand ya musique et tilelo a yemba ki bango et puis a y concert yango eza na qualité concert en tolobela ka yango the show must go on concert ne ko concert moko beta ki awa concert wana boyoka voix boyoka orchestration boyoka organisation boyoka chorale concert baza ko beta ngo tilelo na ba boîte en cause ba nzembo moko ya slow kaka. Bokende a part makambo wana toko tia pe concert la ya nini oyo concert ne om acoustique neti concert parce que ezana jare moko boy so to tia neti concert faire na makambo toko lobela pona ba concert surtout concert ali panda wana na ebite surtout concert ali panda wana so to bandi ko comparer sika ba stade na bango fallait abeti stade de martyr faire pe abeti stade de martyr. Mais là, on voit la qualité, on connaît, on voit aussi la différence et on connaît qui a fait mieux que l'autre. On le sait bien. Mais comme Empire, ba 12 malins, bazawana pona ko distraire batu, pona bango, ya kolobali sous côté fali ezate parce que na minute faire, il est en train de démontrer sa grandeur côté musique. Grandeur na ye. Ce to longoli ba combo. To tie ta ba ivoirien de baya na ba cameroun baya ba to banda kolobela musique to tie ba texte sika texte ya fali yango ba texte ya feri yango mais là nde ba koyeba ki fait quoi na kati ya musique wana ba koyeba wana kozala su makambo ya Charlie Momba tie soki Momba ya te kozala makambo ba tebelete kozala makambo ya batu oyo ba yebi koyoka ko détecter qui est le vrai qui n'est pas le vrai to koloba na biso ti soki ba trois arena ya fali eleki inaperçu ba tuzo lobela yango te mais mutoye ko beta sale obino boza ko demystifier sale ya muke to ngana zo moyi uyeza ya muke mais faso ba tuzo ko lobela yango faso ba tuzo ko zela yango na kati ya 3 jours il fere a été capable yako sold out sale wana et monsieur obino bozo loba ba tuzo linga ka ete ba kipaka yete. Et puis à sali sold out sa makelele sa ko beta mbunda sa ko leka na télévision sa ko leka na ba chaîne internationale auti ko kende kala mingi ta wakaka lobby awa eloko to ti ko mona ya motuya na uti ma na nini na Espagne mutobi no bozolinga aloba place oyo feren if alinga ki alobela eza place wana na mukolo akende ko sala visite ya nini ya Adidas Arena nde ba de ce sont les deux événements oyo feren il fallait ki a se prononcer mais akende ki na Adidas tombala ki se na caméra azo sourire mais azo lobati akena Espagne caméra ekangiye pembeni musikate azo lobati. Sika mutu wana strategie oye azui pona kosala makambu na ye. Kimia oye azui pona kosala ba promotion na ye. Sila se na ye ekomi communication. Sila se na ye ekomi marketing. Sila se affaire ekomi promotion. Sila se na ye ekomi makambu nyoso aza kosala. Sika bino ba oyo. Boyebi na bino makambu wa miziki te boza ba jalelo. Bozo vivre pona kofere plaire afali. Bino ne bokolo bisa ye. Bozo vivre vie na bino ezaka kapona ko plaire à une personne na vie na bino bozo zwa une heure de temps ya ko plaire une personne et puis ezo leka inaperçu parce que bino batu boza soit disant pembeni ya mutu lokola aigle mutu aza le plus suivi wana za vérité aza le plus suivi na ba plateforme na ye mais boza incapable ko zwa ne fiske 100,000 personnes ya ko tala bino. C'est que boza rien. Nga si j'étais mutu ya fali, nde natala na sala ke misioté. Ezana batu bazana plus de 4 ans, 5 ans bazolo belaka ka fali ye moko. Mais visibilité za ba 5000, 6000. Boyoka ka personnalité, mais mutu lokola fer. Oyo bozo démystifier.
Azana batu soki ka 500 000 na ba plateforme na ye. Azana batu ebele te. Mizike pe ebele ezate. Abimisaka banzembu pamba pamba te. Me batu bazako lobela ye, bozana bango presque ba nombre de visibilité moko. Nino, bino tu ba nombre de vie moko. Boko fanda na plateau ata 4, 5 personnes. Pona ko kumi sa fali. Men suka ya ba nombre de vie. Ezo kene ba 8 000, ba 6 000, 8 000. Mengi tamu su 10 000. Mais au moins, mutumoko afandi kaka neti nga na afandi kaka na zolo bela makambu ko défendre ba cause nga moko na zui 15 minutes nga mais naza pena ba 2000 vi nga si kaso to sali statistique bo sali 3 personnes 1h30 6000 vi nga na sali 15 minutes na zolo bela pe mutumoko oyo bo linga kati o ayebani tende selo bino na zo zo pe 2000 vi. Bozomona teke toza tole kutu tole ki bino mana leki nanga bino ba vérité ko tikala toujours kolobama nam tuna bino Gilma soki bo moni esika na kwei na beti mabaku bolimbisa mais falaki na sala analyse juste pour na kolakisa ke la façon dont les choses marchent aujourd'hui mutuna mutaza na façon aza komema makambu nae ndenga aza koteka produit faire gola a décidé ko se koteka produit nae na silence. Et puis cela c'est en gros totali en totali analyse et ça qu'on paye mieux que ma koloba loba ebele parce que dès qu'on a bu sofali à loba qui à loba à loba à loba tilelo tozomona ba LC ezote kamate ba stade ezote ba Lyon ezote kamate tokutani na prochaine émission oya ko sepela na émission o tia ba j'aime beaucoup commenter et beau partager ce beau sepel pe na émission en tout cas. Nam tu nabino Gilmas prochainement na zako ila bino pièce mususu ya bien oyo bokozala vraiment égayé bokozala surpris kozwa elema moko ezo ya kala mingi te.